I gave you my heart. Bonjour, bonsoir, ça dépose de la vidéo. Et Zalinga ndeko na bino, maman Nadesh. Lelo na eli bino, kolaksa bino, ndenyo kosa la recette à pizza à partir d'Andaku. Et Zali très facile et prix simple. Donc, boko mwana ndenge na rubanda et puis boko mwana ndenge et kosuka. Merci naba onion sobo wolanda vidéo. Oyo, que Dieu vous bénisse à tous. Hi guys, it's me, Sister Nadesh. Today I want to show you how you're gonna make your own pizza at home. Don't order your pizza, don't buy in the supermarket. It's easy and simple to make pizza at home. So let's do it. Et voilà, les kolangai, les lon, maman Nadesh a eu l'accessibilité de gagner au cours ça là. Pizza, yo moko na kati ya ndako. La pizza nanga bomoni naza na farine. Awa, naza na sel. Mungwa, naza na huile. Awa, naza na persil. O bomoni za cheese. Awa, eza ba ingredient oyo na kosala sauce nangai ya kotia na likolo ya mapande na osala ya pizza. Oyo eza levure. Awa nazana babenga ranini mushroom, donc mayebo. Awa bomoni nazana nino paparoni, donc eza sausage. Wabenga saucisson, hein? Yangoyo. Na otia, et puis il faut kozala na eloko boye. Na osala ngo mibale po nazosa elaba na pizza. Na ba mama bonyo kwa mate. Pizza, maman na deja eli bino ndenge ni kosala recette no ya pizza yo mona ndako. Okoso mona libanda te, okosala ngo yo moko different biloko oyo lingi kotia na likola pizza na yo. Donc, bomoni ndenge na lakisi bino o eza ba ingredient yo so na utilize, o eza ya sauce na kotia, ya tomate wana na kolaksa no ndenge ni na kosala ngo puis yeah. Donc, na ko bandana ni nangai foko za na mai ya chet nazozwa bol nanga nazozwa bol nanga yangoyo oza bol nangai na ko melange pa pati nangai po na usala mapa yo basala babe yango mapa wana après nazozwa mai ya chet na ocha mingi te muke kaka fo otalaka mezi fo make sure mai na yo ezali tied eza mot makasi te me tied apre nazozwa mungwa na ngai naocha na kati ya mai apre nazozwa oabengi levure levure na anglais babengi yango yet nazozwa boye nazotia na kati apre na komelange yango nazomelange yango boye mpona kosala pizza na ndaku bomoi nde mama Nadesh ndenge nalakisi bino eza nango easy soko olandi nde nasaleli eza facile. Donc, on va mettre la tienne. On peut comme mettre la maille, la des. So, mon imungwa no c'est bon. Après, nazozwa farine nanga. Nazozwa farine nanga yi. Nazo kiti sango boye. Kocha ma lembe, ba mama. Nala laksan this way. Fo kiti ma lembe po. O, baby sa partout te. Et puis, je vais mélanger la mélange. Pâte nanga, on a salé là. Ma pawana, Isaac Adiboso, y a pizza. Oko salango boy ya four. Oko salepe sans four. Oko utilise ki kalungu. Soko zana na eloko nanga oyote.
Ona sa la ngo gâteau, la ngo na ponu ya mke wana. Ona sa la ape ba cake. Donc, soko zana ilo kwa na ya cake te, oroki ko utilize. Oroko utilize kikalungu. Mais next time, basi mana yo la kusa minu ba mamandenge nini pe oko sa la ngo apatia kikalungu. Eza la ngo facile, même batu ya Afrique. Soki ba msusu boza pe na, na ndenge ya fourte, oroki pe ko utilize. Ndenge ya système ya kikalungu. Omo ndenge nazo mélanger pâte nanga. Pâte na yo ezala trop pété té. Kolinga té pâte no ezala trop pété, nota o aleka. Et puis nazo zwa. Nazo zwa cuillère o ya boye pona na beta pâte nanga bien bien. Oui, mélanger bien. Kolinga té za trop nino. Pete makasi. So moni eza pete makasi, okuki ko bakisali su farine no mke. Kaka bongo fo otchaka ndam, ti o mona ke. Eza pete makasi, eza pete te, eza pe makasi penza te. Me, la mwa, da o eza lo kwa iti na medium kwa. Da makasi te, pete pete makasi te, me, na katikati. Moni. Monde pati na nga lingeli ezala boy. Pourtant ozo mélanger ango et kozala bien. Donc nazo mélanger na ola ko ndenge ni ko sala pizza yo mona katanda. Ba mama bo somba ka pizza tanga ya somba ya pizza tipo na sala ka ngonga moko. O ko sa ona ba ingredients be nyoso yo lingi o ko tia na kati. Mais nazo sala po na goût ya bana ba lingaka. Donc voilà. Au moins, je vais mélanger. Maintenant, là. Après, quand mélanger, maintenant, là. Vraiment, bon limbi, c'est un peu de salité que son lamba. Bon limbi, ça. Son amour va pousser, mais on a déjà bien fait de nettoyer, car on a un peu de salité. I'm sorry, bon limbi, ça. Donc, yeah. Donc faut que beta pâte na le quoi nous do beta pâte mi kate. Nous do lamba ba di ba mama. Beta pâte no bien bien. Toujours ma boko faut que chocolat talaka biloko ko lia. Na yebi ke mama mingi jamo linga salité. Donc biloko ba ko lia faut toujours ma boko za propre po. Yango pero sala bien. Hi guys. It's Mama Sister Nadesh. Today I'm bringing you the new recipe. How you gonna make your own pizza at home? For my pizza, you see all the ingredients I have from here. You need to have farina. You need to have farina, the flour, what's it called? Flour. Flour, yes, sorry. You know me already. Sometimes Sister Nadege makes some comedy there. And you need to have this. Let me push this so you're gonna see. You need to have salt. You need to have oil. You need to have like this. This is the ingredient you see here. That's gonna make the sauce from the top of my pizza. When the bread is ready, I'm gonna show you how I make my own sauce. You need to have a yet, the dry one. You need to have pepperoni. You need to have onion and pepper, the green one. And I have here is mushroom. And also you need to have the tin. That's the tin I use normally from the cake, but I use for the pizza because I make my pizza by myself. And now you see how I mix it all together. From the mixture, you need to make sure you need to pour water. The water need to be warm, not too hot, but warm one. And you add your salt. After that, you add your yeast in that water you put in the bowl. And after that, you mix it. You mix that water with salt and yet you mix it together. Then you're gonna put your flour. That flour you're gonna put in there.
and mix it. You see how Sister Nadesh mix. Not too soft, like in the middle. Not too hard, not too soft, but in the middle one. You're gonna see anyway. But that's the ingredient. I'll show you guys how I made my pizza. But if you have your own ingredient or any flavor you want to put on the top of your pizza, it's up to you. That's gonna be fine. So yeah, and after this you're gonna see how I make my pizza sauce. And yeah, you're gonna see everything, don't worry. Yeah, you know me already, Sister Nadesh. Sometimes I make comedy. Yeah, okay, but mama, but money biloko nyos na laksi bino ongai nazo sa la pizza ya lelo. La pizza nanga bengade na utilize pona lelo eza yango yo me. Oko utilize flavor nyos o yo money ke oku ko utilize na likolo ya pizza na yo. Siko yo tozo kende na next level. The next step oyo nazako banda. Nago laksabino siko nazako nago zwa pat nanga oyo. Make sure this one I'm gonna put in the side. Then this that I'll put aside. And now I need this here. I'll show you. Make sure get your flour, make sprinkle flour in the top of your, what is it called, is it board? Yeah, board, I think. Yeah. Yeah, board. Don't forget because I'm not going to be able to get farine and I'm going to be able to get it. After I'm going to be able to get the oil, I'm going to be able to get it. I'm going to be able to get it. Don't forget to get the oil. Okay. Et là, la sabine dengue, et puis sabine facilite bon monde en dedans qui dit ça. Donc, qui t'a farine en aïpon. Na fina fina fina, n'a aussi que le quoi basse à la cabouette. Pour la rosa la ma papier, et ça en easy. Et voilà, bon monde dengue natier. Après, n'a zoz wa sous. Make sure your hand is clean. I wash my hands like usually. You know when I'm touching my food, I'm usually use this. You know I'm do like that. I'm do like this. Need to keep in doing this. Mama bomonde nazo mélanger ni nanga uzo zwaka mukemuke uzo tia uzo zwa mukemuke uzo tia. Si au monde que nous sommes bandits au sang, nous sommes quand même sous le ma boko. Pour la minute au monde que moi je suis quand même ma boko. Donc faut que j'aille sur. Si au bac ça comme que farine, non comme que naibi que est ça mess. Au monde que est ça moi copé ça moi est ça peine mess mais. La ligne est là que c'est une dernière ni maman a déjà ça la pizza na yé nanda ko. Ana somba ka pizza te na bitin pourquoi pas na laksa bandeko na ngai pe basale la kapona bango moko et puis na bana ezaka bien mais bozanga te ko abone massivement na chaîne Mama Nadesh. OK kaka na Nadesh Mboma official TV po bozanga ba recette Mama Nadesh te po Mama Nadesh azo yela bino ba ma recette est belle et belle et belle dans ce que lingo manquete au keka kasi ka ba komi abonné au cliquer na abonné na anglais ba bengo subscribe après ça au cliquer notification o ya ngonga wana the belt na ezaka na side wana donc ngonga wana au cliquer ngo potaka na bwa kika kambala moko mama doza déjà connecté direct. Donc bon moi ande nazo mélanger nazo kipika ko tchaka boy ndam na ebi keza mess donc ma boko fo ezala esokwami potango mélanger farine na yo ti ndenge na ko lingela ngo ezala bon mona donc eza step by step.
Et voilà, bon moni, nous avons vu ce que nous avons fait. Nous avons fait des farines, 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 allez, ozo betango boy. Po pati na yo ezo kende, ezo za smooth. La pati ne zo za la bien. Au moins de moment déjà ça la ka. Au moins de na fina ngo. Donc ezo kana manga penda penda te na maboko. Oni na uili wana na chaki na maboko et puis donc au moni ndenge denge patinangai denge esala mbomoni siko nazo zwa patinanga nazo rozwa bol na bol nanga oyo na ocha na ocha mosus uil na sena ngoboye na ko mixa ngoboye uil e vanda bien na se apre na rozwa patinangai na vandisi ngo bien bien bomoni patinanga de na vandisi nazo zwa na rozwa serviette nanga serviette fois à la propre hein na ko couvrir ngo boye et puis na ko tchango alika na oti kango panda wana wata iner di tempo e vimbe e mata siko na ko longola ba salte nanga oyo na otchango panje et puis fona nettoyer po toujours sozo sa msa fo ko nettoyer et ça la va bien. Si ko nazo kende na next step nangai po na kusala sauce nangai. Donc à suivre wa mama nazo cha kikalu na moto pour la tandana tiki pati nanga awa e vimbaka panda une heure de temps ko nazo kende na sona sa no sauce nangai et puis bo mona biloko msusu na siman denge na kusala. Hello my hello guys, now you see Sister Nadesh how I made my flour. You see now it's coming like a dot. Like done now. You see? You look now it's done. But before you want to make sure you're done, you see? It's not even sticking in my hand. Make sure you press properly. Properly. And after that, before you want to put in your bowl, you need to put in the oil in your bowl and after that you're gonna put your bowl in there and I'll put in the side. Make sure you're gonna get something like kitchen towel, the clean one, and put on the top like that. Leave that for 1 hour. Before that I leave my dough in 1 hour. So now I want to make my pizza sauce now. That's the sauce I want to make now. I'm gonna put on the top of my pizza. But anyway, you're gonna see how everything is gonna be, how you gonna look like. So don't worry. Yeah, but money by mama ndenge na tiki ango non panda iner di tan evanda po evimba e matapo na tiki ango levir don fo evimba panda iner di tan. Si kona minute o nazo sala sauce nanga o na kotia likolo ya lipa nanga wana ya lipa nanga o yo basa ya laka pizza. Donc ndeka kana lubaki pizza eza nango mwende na sali eza nango penda loko mora makaste eza nango tre facile. So bolandi mama Nadej kakana na chena so kaka boke kakana Nadej Mboma Official TV. Boko mwona ndenge mamandaji ndena bandaki ya pui ndenge toza ko kende kokoba se kokoba. Boke kakana Nadesh Mboma Official TV. Bo sabone massive mana kati ya chaîne ya mama Nadesh. Po oza nga kabaka sete mama Nadesh te sinote mama. Oko manke yebele po mama Nadesh zoye la bino ba resete ya mingi.
Merci na ba oyo nyoso bo s'abonner na chaîne na ngai nzamba lola amo na bino apambola bino pi mabota na bino ba oyo nyoso bozo soutenir maman Nadej vraiment nzambe na ngai amo na bino nzambe toujours liboso na makam nyoso et puis ba oyo bo s'abonner te bo s'abonner massivement na Nadej Mboma official TV po bozanga ba recette maman Nadej te po ba recette zoya ya ebele ya ebele ya ebele donc to zoya kaka to ba kisaka ba implice na kata ba ndaku donc soki maman ou bien papa oza na moi eloko oyebi na mtu to ya kaka ko ba kisaka moi ba implice na kata ba ndaku po ko yeba ko dinga te kaka yo moko oyebi ba ninga ba yeba tete biso nyonso toza ko prendre kaka ndenge nini okoki ko sala ba recette ya différent. Merci Nabino Onyo Sobolandi à suivre. Let's go to the next level. Et voilà, bon moni na tima futa na ngai ya huile na moto na kitalungu o ezali sauce na kotia likolo ya pizza na ngai. Guys, you see how now we moving to the next step. Now I want to make my pizza sauce. So now you see I put my oil on my pot, my saucepan, and now so I want to make my sauce. This one is the onion, so I'm gonna put the onion first. My mama always ali onion na zotia liboso. Onion na linga kolembisa ngo po bango bana balinga na bango ezali kolikolo te menga moso pizza langa la lingara onion ebe la pizza ebe la petete na linga ko ben son petite na linga onion eza mo likolo po na santa ngo lo kwa salade ko ko eza ya bana yango bomoni na zako na zozela pona lembisa mama pungu nanga. Après ça, nazozwa oregano, yango bomoni yango do eza ba fey moko epesaka flavor na biloko yango yo na epesi bozomona bien yango yo do nazo tiango ndambu kaka na tiango boye. Na otya ba sizoni nanga na otya ngo boye après nazozwa thyme o babenga ngo thyme na otya ngo pe muke bomoni ke ba nini ngo ezaka bomoni o na laksim no ba fey nango eza different même ça eza different donc nazotya pe o ndambu ponya so ezaka ba sizoni na ngai na sayelaka pizza na ngai so lie pizza na ngai waw olo bapenda hey, mama na deja osalaka na nini ba pizza o bien nini. Après ça nazozwa persil po eza persil yango oyo nazotia nazotia ndambu nanga donc koto foko use kote za bambo mamike mike po ebi makandam poso use koto ya munene e kosopa na po komone sopa ni bele bele to na tie ndambu koto yo. Après ça na zozwa garlic nanga ya poussière donc ay ya poussière na zotia na kati o nyaso ezaka ni nanga ya ba sauce nanga na sala. Nazozo wa nutmeg na nga na cha ngope na mingi te mke kaka. E pri. Na liye siko yo kozwa. Tomati na ngai. Oba bengi tomati ya pasta sauce. Ezali na onion. E pri na ninyo ba bengi ai. Da wa melange. Ongo na matungu lupe. Basa yela ongo melange. Na kozwa ngo boye.
d'afo kotalaka talaka quantité ya biloko zo salela quantité na makamu nyoso ba mama sauce nanga o na sala ngonga mureza ka wow mais ba sauce mususu pe ba teka ka o ba koma ya ezap unique ma pona ko stiliser ngona ko salela pizza ezali pe o posomba ngo wana mbala mbala mo menga na préférer nanga yi ko sala sauce nanga yi ko tali ko la pizza nanga nga moko pona lingaka guna ngande na sepela ke bima dans nos bacs ça va en dambo tu n'as pas mon accueil c'est bon après la cotica donc ma maman bon moni maman a déjà une recette ya pizza d'ailleurs nous cousons la pizza et mon andaku on peut utiliser biloko ba topique on va bien la topper yeah la topique on peut faire les colos et zappe oh kaka yo lingi so lingaka salami otie kaka so pe olingaka hot dog wabengi ba sosisa ana ya nini yana so yo pe kaka okota ngo so pe olingaka ota ya panapo ya panapo mpe na sepelaka nango okota pe panapo na kati oyo babengi panapo eza na anglais na ba oyo bayokaka anglais te babengi yango eza nini o anana donc anana okosala ngo okota pe ham. Mais next time na olaksa bino pende na sala pizza wana ya nino ya nana na ham bomona. Donc tozo pesa na ka mwa ba impis to pesa na ka mwa ba mayele to bakisaka ba mayele na kata banda kuna biso. Donc eza bien moi si fo ko créer aka moi si fo ko ye bande no ko sa ela. Donc eza bien siko na rozwa boye na ko lingana kuvu ona mutepo eke pumbara pumbara te après ça nazo ya otia aroma nangai na kata sauce nanga na otia aroma mukeka aroma nanga yangoyo boyebi deja mama na deja aroma na tiniza kana somba o yeza aroma eza ebele mais na prefera o epo na mona ogu nango eza diferent na ba aroma na mususu donc eza ça dépend muto alinga ka aroma nini o atiniza ka o mona te kuyer moko ya te pona kocha donc na te mungwa te yango aroma epo eza ka deja na mungwa epo eza ba sizoni mususu na kati yango na tiango na kati qu'on a zone mélangé en gros boyé après ça donc mon adégué ni n'anglais kobima donc mais déjà sauce la moi déjà que bon wananga déjà c'est bon et puis n'a zone couvert en gros les sous et toka et toka et toka bon limbi c'est ma maman la soupe au maman a déjà l'inco clean et belé na kokande te na mesana na mesana lingate e bebi sara e bele bele donc bolimbisa ba oborozo na ndenga mabe bolimbisa po na za ko nettoyer ndenge zo kima po na sepela te ndenge e kima ra kima ka ne bebi sara vraiment na lingaka na kokaka salite te da ba oborozo na ndenga mabe ba mama bolimbisa ngai bo mwesko na tiki sauce na nga etoka. Après ce ebeli na kotika ngo pembeni ti moto nango e ko dimne après boromo na skoto okesu na step mususu ndenge nini na ko placer pizza na ngai na kati donc à suivre koyo tozotala after 1 hour bomoni ndenge farine na biso ndenge e komi donc c'est bon déjà. Nazo zwa sikoyo nazo tiango awa pona kata ngo patine par partie. Bomoni ndenge e bimi siko nazo zwa nazo kata partie ya des oyo monike okome kango na kata nini nazo zwa nini na ngai na ko ba ko place ngo boye
Na yep tso bozo mona toujours ma boko ba mama fo. Da nining sanna nga o na chongo empire uila. O ekanga mate. Bandi ko panza ngo boye. Déjà mesure par mesure o yo o ko salela. Déjà na yo. Donc zo panza. Et zo partout partout pour na ko salela ban. Donc voilà. Monique, maman Nadège, elle a accès à nous. La pizza, yo moro nandaku. Donc, ça bien ma casse, bien ma casse, bien ma casse. Ce qu'on dit, ça boue. Nazo panza, nazo panza. Nazo tchango boue na four. Nazo tchango boue na four. Et je vais moto et quand je vais après ça, na vais vous donner des ingrédients et après na vais vous donner des donc, à suivre ma maman. Et voilà, deuxième, je vais vous donner des ingrédients. Je vais vous donner des pizzas. Donc, vous chop ni des mouquets et puis vous allez vous donner des ingrédients. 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 Ba dusu mike po na vapeur na moto ou bien au cause de fourchette au cause de fourchette au kocha boy au kocha ngo boy po epesa yo espace po tango tango na moto na se na four ezwa moto tango ezwa ndambu pour et kangama pour na vapeur ezo benisango malam d'abord moi ndena tiango boye na zo tia pati na ngana na se après na holandisa ben ingredient na ngana likolo a suivre ba mama oui o msusu da na zo sala ngo na kati lisusu na zo tia po ezali na zo sala ya bana donc na mutazana na oyaye bozo mona ndenge na zo panza. On a aussi la pizza toujours manza kafoué zala la propre pour biloka kolia talakak. Penza, ce que j'ai dit que, au cas qu'un des faits au cas manza kanayo mais y'a pas que maman manza trop milai ten pour na biloko donc biloka kolia et bon akak toujours manisa pifoué zala la propre. Bonjour mon andenge manza ko panza panza ni nangai. You see, guys, how Sister Nadège now I make my dot on my container. What is it called? Container or tin? The tin cake. The tin cake. So now I want to press like that. Need to keep it pressing like that. Need to press like that to make all hole from your tin. I want to do like this. Need to keep in doing like that, pressing, pressing. So, you're gonna make your own pizza. I know my little sister every time you say, sister, I love you because sometimes you make comedy. Yeah, it's nice sometimes you need to make people laugh. Why not? Oh, yeah. You see now, Sister Nadège do like this. So you're gonna make your own pizza at home. Don't worry, my sister. Don't worry. Don't keep in buying the pizza in the Iceland. That is the fresh one. You see how Sister Nadège show you how you're gonna make your own pizza, and you're gonna topic any topic you're gonna put in the top about your own choice. So it's great. You see how it's make. That's the second one. And you need to take the fork. Do like that. Make it like some space for your dough. Make a space like that. Because when you put in your oven, I'm going to put this in the oven first to make. That's the first things I want to do. You need to put in the oven, and after that, when I see it's coming like a little bit gold color in the top, and then I'm gonna put all my ingredients you see here
You see all my ingredients there. I'm gonna put in the top of my pizza. So wait for another step. Koyo, awa is a sauce nangai o na kotia likolo na pizza o na sala ki deja esili moto. Awa nazo laksa na batu o ba kokozala na makoki ya kotia na nini te na four te o ko utilize pe ki kalungu o ko utilize eza un problème te. Bo moi ki kalungu nga na tie boye nazo zwa mafuta nanga ya oui na kotia ngo na likolo. Na wotango na sesowi. Na wotango boye. Na kikalungu. Tabo mwoni ndenge na zotia. Na zotia mafuta boye. Mafuta mingi te. Kikolo kaka. Epi na kozwa brosse nanga. Oyo. Na sela ango boye. Po na kosangisa. Nde baluba. Po na kosangisa. Apre sa. Na zozwa farine nangai na zo tianguna na kati ya kikalungu o eza pizza okota pe na kikalungu na ba o baza na akoki utilize fourte donc okotizon pe na kikalungu ekobela nango bien makasi sipo naza ko presango boye naza ko presango. Au cause de la personne qui peut au côté après na carandez à qui bongo aujourd'hui mesure ya ma benga nini sima ya qui kalungu ko kita kalungu na sete au côté on l'icolo aujourd'hui mesure around oh ya qui kalungu au mesure on nandenga nini au quartier bah mora à l'opposé mais ce qu'on gagne encore na lingi cause la bongo te dans nos presse on va partir à partir à Awaboye balamoko. Dans nos pressions, on boit une balle à mon corps. Dans nos pressions, on boit une balle à mon corps. Après, dans nos joies, à Ninangaï, dans nos fourchettes, dans nos tchangos, ba boé, au moins dans nos tchangos, ba madoussou pour. Va perdre n'angoa et réseau bima et bima bien donc nyonso donc réseau bela et bela ndé mora bien au moins des naté. That is my pizza au moni facilité oyo na yeko laksami maman déjà yeko laksabino recette ndé nyoko sala pizza nandako na ba oyo na sali bweza po na ba oyo bazana kosmoye kosala ngo na four ezalite okotize ki kalungu na yo kosala ngo system oyo mama na deji na laksibino donc toye kaka poto contribuye ba implice na banda kuna biso yango omoni ndenge nazo sala donc voilà ce qu'on a retiré ngo na se ezwa moto après ça na ko balusa ngo lisusu e makwa neti gâteau mais za gâteau te après na yo ozwa sauce nanga oyo na babiloko nanga na laksa kibino na ko tiango likolo et voilà bromona ba oyo bokoti na retard bokende kaka na Nadej Mboma Official TV. Bon, mon maman déjà n'a pas bandé que puis n'engue na komi na kokende na suka on a aussi le sandeng nyokoki ko sa la pizza na yo mon ndaku donc eza bien makasi bo s'abonner massivement na Nadej Mboma Official TV pour bozanga ba recette ya maman déjà pour maman déjà zo yela bino ba recette ya ebele pour na ko mankete. Donc, abonnez pour na ko s'abonner, maman konyo ka manote. Cliquez car est-ce que va komi abonné ou cliquez on est plus comme na ngonga moko ya mopandi, cliquez yango kaka. Mbala moko soka maman déjà koti kaka directement wozo mona maman ko maman ndenge azako
sala ba biloko nelo ba wa ko manke ba video ya maman d'acheter à suivre. Et voilà, bon moni ndenge ya kikalu nde nazo sala ngo siko nazo zwa boye oko talaka to moni ngo déjà bandi ko sala nde siko zika après allez au balusi na balusa ngo boye na ngambo isusu et zwa mwa moto après ça. So que zwi moto na ko placer ba ni nanga na katia wa après na rozwa ki kalungu nanga po kalungu nanga ikota kana se ya four donc na rozwa ki kalungu boye o ko tiango su na se po zwa moto mbangu ou bien so ki pe mwa ko tiango na four nde na lobaki ezate po na bato bazana makoki ya ko tia ko utiliser four te bon mon attend na ko ko tia ba ingredient na yo ba biloko no oyo lingi ko ko tia so ke ezali o ko utiliser nino sausage kakayo any topic oyo lingi kotia likolo okotia après orozwande kifinuku na yo ozipikiti eko bela après ça ero robimsango et voilà mais nazo laksabino ndenge nini nazo salela yango donc eza malamu makasi na kikalungu eza pona ba oyo baza na pour te a aucun cotisé pe ki kalungu eza un problème te pour na kosala pizza na yo donc à suivre si koyo nazo banda ko tia sauce na ngai ya pizza masala ngo boye so kosala ngo na boye e bima mwa batu misu balinga pizza e bima mwa misuni e kosala ngo na mesure ya konino tin oyo oko use po obimisa ngo mnene e mbe po voli ma pizza no ebima mnene me soki yo lingi ebima nde ezaka misusu ezaka penza papala po kotize pe loko mo eza papala po ntango kotia ni na yo eke bimisa ngo volume penza te me ngai nasepelaka eza na mwa volume po ntango ozolia ngo osantike na olia eza mwa minene omoi ndenge nazotia sauce nangai oya pizza na tchaki bo bondi ndenge ezali après ça nazo zwa oya ezali mushroom oya bengi nino mayebo eza deja batokisa donc nazo plasa ngo boye nazo plasa ngo na kati na lingra mayebo pe hein mayebo ezaka bien pizza ezala mayebo na kati ya rectok o tiango boye na plasa ngo boye après nazo zwa nina ngai o abeki sosi yango nazo tia donc ça ça dépend biloko nini oyo olingi ko tia likolo donc ba topic nini oyo za besoin o tia na pizza na yo donc maman a déjà l'accès non dès que nous kosa la pizza so po za na masango ko placer pe masango na yo ngai siko na ko tia masango te po bana na nga bazaka mo compliqué baza mwa compliqué na kolia donc nazo zo ba pa poivron na ngai nazo tia pa poivron nazo tia boye po bana na nga e moko kolia azaka baza mwa compliqué so balinga msusu na linga masango te yango oyo ko eza ya bango balingi na bo masango te nazo tia la bango boye na gu oyo bango balingeli ndeka na yebisi bino do mama nyoso okotia eni topic okotia likolo ya pizza no oyo lingi après ça nazo zwa ni nanga mozzarella nanga oba bengi cheese na français fromage yeah fromage I think siko nazo placer
Nazo placer cheese nanga likolo. Momoni bakata kata kata kango deja boye. Donc ils arrêtent là bakata kata mikebo. Zui cheese na yo che likolo. La misu balinga cheese dans les belles kaka yo mama. Soza bezo soka ngonyo so soka kaka. Tia kaka. Mais nga nazo sala po na ndenge pe bana balingeli po bango balingaka biloko na bango ndenga ndenge ba mesana don nazo tchango bo bo mona ndenge pizza mama na deja sele no pizza donc ba mama bonyo kwa mate bonyo kwa mate toza po to sangisa ba mayele bo moni ndenge mama na deja ndenge na sali pizza nanga. Donc, je suis en fleuve oyo ye alingi atia likolo ya pizza na ye ezaka kayo nga na tie cheese nanga boye po bana nanga ibalingaka cheese mingi omonde na tie boye après ça nazo zwango siko nazo zongisa pizza nanga susu na moto po ebelisa ba biloko nanga o na tie likolo da ba ingredients o na tie likolo boye na tie cheese na tie paparoni na kati na che mushroom o babengi mayebo mayebo fo eza batokisa amsu bachara mubesu mais eza ça dépend mutu oyo lingi okote ya mubesu na ngombala moko te directement ou bien otokisa ngonanu donc eza kayo pizza nanga yango yo nazokota ona se ya four et puis voilà bon mona ndenge kobima. Merci beaucoup à suivre na ba mama na ngai na bandeko na nganyo sobomoni ndenge mama Nadej alakisi bino recette alelo ezali pizza ndenge nyoko sala pizza yomoko a partir ya ndaku. Donc voilà à suivre bomona ndenge ekobima. Ciao. Et voilà bomoni ndenge pizza na ngai ebeli sikoyo. Donc na zoz longo lango na kotiango awa na libaye et puis na kokata ngo ba parti par tarti na pizza na ngai na ko lela nango na za na mwa koka na ko mela nango mais koka na ngai na tiaka ngo citron eza bien ko reduce ba nini ba gaz eza bien te na santé. Voilà bon boni ndenge pizza na ngai ndenge ebimi. Donc, c'est easy et très simple. And naza pe na mbeli nango yo babenga ya pizza po na kokata yango et kokomona ndenge ekobima. Et voilà bomoni pizza na ngai ndenge ebeli. Siko ekomi prêt po na kolia. Awa na pizza na ngai naza na coca na tiaka ngo citron, même ma il faut ko tiaka citron toujours ezaka bien po neza ko réduce ba gaz. Et d'accord vraiment pour la santé et ça l'a bien. Bon, mon pizza n'a pas pendu à Ngoyo et Zali parfait et belle bien pendant ma casse. Donc, ce qui bosse peli n'denge na bandaki n'en a m'de maman n'en a j'en a sali pizza na ye. Bozan a te ko aimer vidéo, commenter, partager et ko salanga bien. So ko zam ozali nanu osabona na chaîne ya maman n'en a j'te. Kozanga te kokende na Nadej Mboma Official TV po bokomo na ndenge na bandaki epi ndenge na komi na suka. Merci na bandeko nyonso bolandinga. Merci na ba oyo nyonso bosutenaka mama Nadej. Merci na ba abone na nga nyonso. Nzamba lola amo na bino na lingi bino mingi epi na bosanite YouTube team. Ba mama nyonso, ba papa nyonso bozo ko soutenir mama Nadej nzamba lola apambola bino apambola mabota na bino na lingi bino mingi tokomona na mbala sima. Que Dieu vous bénisse à tous. Hi guys, you see now my pizza is ready to eat. I'm gonna eat my pizza with coke. I have a coke with me. That coke you need to make sure put lemon is good for your health and also is reduce the gas from coke. So is Coca-Cola. If you have coke, there's some people they call coke or Coca-Cola, it's the same thing. So now you see how's my pizza. It's really perfect, cook perfect.
So yeah, if you like the way Sister Nadege made the pizza, don't forget thumbs up. If any question, just drop down or back to you. If you are new, don't forget to subscribe to my channel. It's Nadege Mboma Official TV. And you're gonna see many, many video over there. And Sister Nadege, love you so much. May God bless you all who already submit to my channel. God bless you, all of you. I love you guys. See you next time. Bye. I gave you my heart.